Kolobaki babexi mosusu etonda te, banini etonda te, eza pe compliqué. Donc baomona wana neti zemba neti baotindo. Alors na age ya Joka, je ne pense pas que nana otinda ye. Bato batieke wi Fally, moto akomotinda. Bazotinda bango kaka ye te, alingi nde pasepesaka Fally mingi. Akomi sikoyo nete Donc pasepesa Fally mingi, faut abanda otumba bato mosusu. Okompa mpena kopienga yango ya pamba te. Voilà, donc je pense qu'il a débordé. Donc ozwa visa kota Fally, faut omalisa mpe to mafinga. Fally kuta akoki kotinda yo te, yo moko. Yo moko kaka obandi kofinga no bato. Soki oza esprit te, okoloba n'importe quoi. Et puis na miso ekoma ndeni, soki Héritier alobi, Joka alobi, est ce que baza ndenge moko? Héritier aza musicien, aza na bafanatique oyo bato baotalela ye. Héritier na Joka te, baza ndenge moko te. Joka aza chroniqueur, alobelaka bamusicien, mais Héritier aza musicien, atelemaka na podium, atelemaka na projecteur, eza différent. Lelo bango moko bamusicien bango mosala komona Zakaka swani na Wera, epe alobi ongam nasala Wera, c'est du n'importe quoi. Oka Joka alobi ongam nasala Héritier, eza ba n'importe quoi, frère. Oyebi pourquoi baokende ndenge wana? Comment moto akose permettre andi ofinga bato, andi ofinga bato, mpe bamoni na musicien? Moto afingi baparent, bato afingi bainsanité, bamama, bato afingi bana, bato bamoni na musicien. Ah, oyo musicien aza éducateur ya masse, boteya nini? Tosola yango mpe bongo te, ezalaka te. Bato balabala, bastatut ezalaka te. Orchestre ya Fally eza na statut, orchestre ya Ferre na statut. La team mpe eza na statut. Eza na statut. So na kati ya statut wana na kati ya statut, soki Joka asiliki kaka fondateur, aa cofondateur, c'est pas un problème. Tobimisa statut. Tokende kaka na statut, eza nango kuna na badeposaka kuna, mpe badeposaka ntango babimisa kaka bakombo. Soki ya Joka ezali, seka aza cofondateur. Bomoni bakisi njoko bamemaki na Poto mpe Héritier alobaki Poto wana yango te. Manike bamemaki, alobi yango take pa wata. Sikoyo bango atake baleader, lesoni eservir bango. Tozala na bato, tozala na lokwa baimeko, toza na David na piaki na piaki na piete, afingi nga lobi ake kuna. Bon, nde ake kuna so piete okati osali quand même mosala asalaki kuna te mpo na modèle. Moi nalobela yango, modèle eza mpasi. Ondimi nga sikoyo? Baza bamodèle kaka te. Muloko ya Joka to bazakari bababaso ndeni ti lelo tokokomakisa kaka soi na Wera. Joka ye koswana na bahéritier na bajibe, bataji oyo akomoya kofinge. Oyebi eloko ezanga bango eza kozala modèle. Modèle aza moto akozwa mpe choc, maîtrise yango. Le mal eyembaka susu era era akoma neti nani? Ese era aza chroniqueur? Era ye kosala nini? Naza influenceur. Ya nani? Ya nini? Akoinfluence mpe bato bakota concert ya la scène musicale. Mo influence yango no ezalaka nao nini? Est ce que oyebike moto mpe akoinfluence moto na makambo bato mabe? Kindingu mpe influence bato ti, mais mabe. Bato ebele bama réclame ke Zakari mpe azalaka influenceur, azalaki modèle, mais lelo mpe asalango mabe. Lelo mpe baza parmi bato babomi mpe bachronique. Lelo toza bainfluenceur kwa bajoka, bazalaki bato oyo bazalaki bamodèle, pardon, bazalaki bajournaliste ya monene, le renommé, mais lelo omoni mpe ya suki. Joka azalaki na bakandane ya kala deya na Héritier, ana oluka kota olobela yango. Eza baplace mosusu okoloba likambo mezwi bien te, eya na baplace mosusu oyebike so nalobi awa nde esala bien. Voilà, c'est-à-dire aponi kaka place ya bien. Na Poto. Voilà, ayebike lelo mpe émission batya bamarke tabu wana, banani wana to ekende bien ete ake alobi wana. Mais kotia Fally na makambo wana te. Fally na Héritier baza na bango na problème moko te. Tomoni te pa imo Fally alobi mabe Héritier to Héritier alobi mabe afali comprendre. Mais tozongi sikoyo mpe ya Joka. Et puis ozobenga moto mon fils, bwana na baproblème. Yo biso bacongolais tolinga biloko wana te. Mon fils elekaka kaka bien so toyokana. Même petit na ngai elekaka bien so toyokana. Toyokana ngai na te, twana barando ale omami eloko wana. Lelo ekokota na potopoto. Alors potopoto oyo ekokota, ayebaki bakobaluka kuna. Sikoyo mabe ya aire bakobaluka eza aire moto atombola telefone na ndako ye mosa motu akabela Joka yo omoni yo. Baoyo wana mitu ezalaka mabe, akonika mpe ya mama. Tokomi sikoyo na wakutekata te. Eloko ya liboso ya bano nango mpo esoki ono makasi mpo te. Bakari Mokonzi wana mpe baza bainfluenceuse. Te, aza influenceuse te, Karine Mokonzi. Banene ya est ce que nene akoza influence? Wata azalaki na posa na bango. Mais nalobi, est ce que moto akoza influenceuse mpo afingaka bato? Mais Wata azalaki na posa na bango. Problème ezali kaka Wata te. Problème ezali boye: Wata asalaki live na ye, mais bato bamati bango, bango nde basaliki bato base polémique nango. Bato ya associé na bango. Parce que bato wana baza bamédiocre, baza bato na monoko na bango malamu ebimaka te. Même soki opesi ye lelo, lobi aofinga. Okangini Mokonzi afinga Wata, même Bakali afinga Wata. Et puis musique yango mpe mabe nango ekomi lambalia. Donc faut compter na bato na yo bafanatike mpo bameloma na bonne musique. Nayebisa yango, batikalaka 10 %, bakufa kufa, misu babela. Misu babela, misu basante ya su bien te. Et puis misusu ana okumisa Wera, bamisu bakumisa bajibe, bamonaki ya bawera na bajibe bango bango mikolo bakofia. Bobunda makambo na bino. Je pense que na génération ya lelo, muna mutu fa compter na bafanatique ne. Alors Héritier fa azala tellement mobilisé na bafanatique ne, et puis fa azala connexion mingi na bafanatique ne, ke na bagenre ya babiloko ya bandenge wana po wana emema lokola badistraction. Ah, oui, mais nalobi tokende. La vérité, Watanabe. Na bakolo bato bakanga YouTube, baye sikoyo na TikTok. Non. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'à ce moment, vous êtes tellement nombreux. Le Roland émission Nabino, Bolingara Ming. Donc, on est sur www.idéologie TV. David Wembe, Masolo, Yabalabala, comme Dab, Nem Sarabino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Et c'est un David Wembe, la Sarabino, Nabe Tarabino, Masolo, Ndengenini. Et c'est pas ça vraiment, Namboka Oyo. Masolo, Balabala, Na Messi Lubanzadio, analyse à Moutemba Mabe. Monsieur Lubanzadio, boa tarde. Ouais, boa tarde, mon frère. David Wembe, Masola Balabala. Très bien habillé, monsieur ouais, Lubanzadio. Ouais, comme d'hab, hein, aux éducations. Quand vous êtes raté, alors on En tout cas, merci beaucoup. Nous avons confiance et puis nous avons privé, nous avons encouragé. Donc, en tout cas, merci beaucoup. Droit au cœur. Bon, bah, t'es bah, en tout cas, encouragé partout dans le monde. Donc, pour la bandana, on a on a besoin de Kabelo. Maman Kabelo, comme on a Linda R4. Na TikTok, so kotika Linda R4 omona. Et donc, bato nyonso boa na Paris, wana Paris, France, Belgique, Angleterre, partout boza en Europe. Donc, so on a besoin ya Kabelo, véritable Kabelo, puis original. Maman, ça c'est Kabelo bien. Donc, vous contactez na plus 33 75 84 35 501. Donc, on a numéro na appel normal et les cas donc. Linda Ntseka confiance et puis ba fille nyonso to boza na besoin ya koyeba marketing koyeba mambo ebele donc azo former pe Linda Montréal en tout cas coup de chapeau nga na mona ba Kabelo en tout cas super véritable donc marque indienne dégâts marque vietnamienne dégâts ya kosangana te donc bato nyonso boza na besoin ba Kabelo bo contacter ka Linda R4 na TikTok so bokomeli en tout cas bokutana na ye puis bozwa solution pona basuki na bino. Merci Lubanzadio to fandi boye to yo mona Héritier Watanabe aye kosala live. La vérité, Watanabe, monsieur Lubanzadio, analyse Moutama, be au monde. Bon, on a un peu, malgré les avec moi Moulaï, mais bon, je pense que artiste, un artiste a une façon de communiquer, un public naé. Les autres TikTok peut dans la ma bête. Et là, tu peux éviter Mathieu Ngonde, Sali Mabé, non. Je pense que l'artiste a miné ne peut pas mater na TikTok. Même le mal est que héritier Mathieu na TikTok n'a pas médiocrité. Hein? N'a pas médiocre. Live ya TikTok héritier Watanabe. Bato ya solaki na bango. Live tem te ça médiocre, bato ndo ba mati. Baza bato baza baza ba médiocre. Bato ba koti médiocrité na makambo ya internet, na makambo presse, na makambo ya chronique musicale. Moi je pense que héritier aza na bato ebele oyo balandaka ye, oyo pe balingaka ye. Et puis même si aucun na ba commentaire au monde ki bato ebele ba sepela na acte yango te, même ba spectacle mosusu pe ba sepelaki na bango te. Déjà la plupart des bateaux ba mataki wana na moni tonton promo, na moni Bakali, na moni Nenea, na moni Karine Mokonzi. Bon en fait na bato misu ba lobi ke mutamatisi bango eza administrateur ya live. C'est-à-dire nde ba mataki bo muta poni nde bato ba komata. Sikoyo yango pe bato batuni question est-ce que bato ba poni nde ne tombe kana bato wana. Nene tombé ka bango. Clique mobe. Oui, 60 000 bato balandi na TikTok. 60 000 personnes. On nene tombé ka 4 personnes to 5 personnes. Ba on ba mata. Et puis bato wana pe ka ba mati, et puis bato ba mati. Et puis neti nga na ki dossier komona muloko nene azo tuna héritier ba question. Bon franchement na ndenga ba beti trop sur la pour nga za ko milieu du village. Tozwa ka ngambo moko te. Ah ba bezali to lobi, ah bola mozali to lobi. Héritier, je pense que le soir linga matana live, le quoi c'est un événement na munene. Ça ta solana ba spiritas, et ça plus d'avantage na ye. Héritier matina live mo boy ba spiritas ba c'est au concert ba linga le gande ni ba ndega ezalaka. Ezala bien. Après ça ba tonta ba voilà, ndeni ndeni ko zala ndeni na sola mana ba fanatique no ba. Wa wa. Mais romantia bato manti la plupart bato manto un peu misu ba finga finga ye déjà. Tel que Karine Mokonzi a finga finga ki kala mingi te kaka après ou meli peut-être le mikole belé te Karine Mokonzi a finga finga na hérité. Je pense que ba musicien faut pas ça rappeler na bato ba koyebisa bango pe makambo pe ba yokaka bango c'est important. Et d'ailleurs héritier ba communication oyo concert à martyr héritier héritier tanga bandika ba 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 sortie médiatique belé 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 et ça là o et ça là ki. Je pense que corrige conséquence corrige mieux que conseil. Il y a des fois babilo mususu au taliban passer nango ezaki mabele lelo po bongisa. Ouais parce que ba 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 sortie médiatique nyonso héritier. Bato bazo sepela nango pena mingi te. Naosepela nango mpena mingi te. Même baspectacle mosusu, mais moya aloba eza te. Biso mpe tozalaka mpe na Ngola, toya mpe na baspectacle ebele mpe toyebele na bango mamaki baobaye. Je pense que faut azala concentré. Aza na déjà concentré, mais abakisa concentration. Ayebaka aza na événement monene, aza na challenge, parce que concert oyo Héritier akobeta eza concert ya vie. Soit Héritier amati, soit Héritier ekomi compliqué. Concert oyo Héritier akobeta, parce que concert ya Héritier ekomi deya ya défi. Ozomona na bainternet, Héritier azofingana na bato bafere na miniti, ekomi mabe, ocomprendre? Et puis musique yango mpe mabe nango ekomi lambalia. Donc faut compter na bato na yo, bafanatique, mpo bameloma na bonne musique nayebisako batikalaka 10 %, bakufa kufa, misu babela. Misu babela, misu basante ya su bien te. Et puis misusu ana okumisa Wera, bamisusu bakumisa bajibe, bamonaki ya bawera na bajibe bango mikolo bakofia bobunda makambo na bino. Je pense que na génération ya lelo, muna motu faut compter na bafanatique ne. Alors Héritier faut azala tellement mobilisé na bafanatique ne, et puis faut azala connexion mingi na bafanatique ne, ke na bajare ya babiloko ya bandenge wana, po wana maloko ya badistraction. Ah, oui, mais nalobi tokende. La vérité, Watanabe, na bakolo bato bakanga YouTube, baye sikoyo na TikTok. Non, problème ezali kokanga YouTube. Tokokanga YouTube, mokangi eloko wana babaka satan mpe ayebani ti, mais ese bato basepelaka ne koyebana nyonso eza ya malamu te. Okozala oyebani me na ndenge mabe. La plupart bato nyonso bamature baza bato baingériaka bato, bafingaka bato, bakritikaka bato bango te. C'est tout à fait normal oyebana. Nayebisaki oke oyo ngai nazosala eza mpena difficile. Ce que moi j'ai fait ya kozala au milieu du village, omoni ya moto aye boya bando finga joka, afingi jiba, afingi Wera, c'est plus facile. Mais koya makambo nga na oloba, nayebisako David, bato bakoya nolekaka, bato atia bato ya masolo ya balabala, batemo yebi soki oyo todegageaka eza mwa pasi, parce que oyo bato basalaka nga na koosala yango, mais oyo nga na osala nde mpo bato basala yango eza pasi. Moko mosusu yamba motu, yebisa nde oza moto aweka, loba mpena makambo bien, omonaka kokoka yango te. Sango nga na osala mpena mosala oyo mpena eza mpena do mpe nayebi osala yango bien. Pour cela ndenge naloba noke koyebana, bato bamataki na live wana ya TikTok ya Héritier, bango nyonso wana baza bamédiocre, mais bayebani na bango. Eza wa muzeki ndingo mpo ayebani ti ayebani pwani bafingaka bato te. Voilà, donc je pense que bato wana fallait pas bamata. Ozolanda ngai, bato wana bamérite komata te. Bon, comme c'est Héritier moko asepeli nde na bango. Soki qu'est-ce que na ndenge ya misiki seke bayokanaki. Bongo oyoki te? Live wana, donc Héritier mpena abengaki Era, abengaki mpena Karine Mokonzi, abengaki ndeni kaka baomata. Et puis le plus pire eza 30 promo, azolobaka joka 20 000 $ wana oyo bobetaka na concert. Makambo wana esani. Et puis le mal eyemata susu Era. Era akoma neti nani? Ese Era aza chroniqueur? Era ye kosala nini? Naza influenceur. Ya nani? Ya nini? Akoinfluence mpe bato bakota concert ya la scène musicale. Mo influence yango no ezalaka nao nini? Est ce que oyebike motu mpe akoinfluence motu na makambo bato mabe? Kindingu mpe influence bato ti, mais mabe bato ebele bama réclame ke Zakari mpe azalaka influenceur, azalaki modèle, mais lelo mpe asala yango mabe. Lelo mpe baza parmi bato babomi mpe bachronique. Lelo toza bainfluenceur kwa bajoka bazalaki bato oyo bazalaki bamodèle, pardon, bazalaki bajournaliste ya monene, le renommé, mais lelo omoni mpe ya suki. Influence eza kaka te qu'il faut olobaka trop. Influence eza kaka te qu'il faut na ntongo, midi, pokwa tu parles. Non, c'est pas ça l'influence. Eyali moto azo influence moto na bonne marche wana ozo influence. Eya lokola lelo totika na icône ya monene kombone papa, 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 papa Lumumba. Ozo comprendre? Bango nde baza bainfluenceur aso, bango nde bainfluenceur politique. Lelo ozopambake jombo, namona jombo alekaka na batiktok to na bosa ekombo na ye, aza mpo posa bo alobaka bien. Bato influence nde bango, sadi moto atikali na idéologie ya bien. Te, bakari Mokonzi wana mpe baza bainfluenceur. Te, aza influenceuse te, Karine Mokonzi. Banene ya est ce que nene akoza influence? Est ce influenceuse? Wata azalaki na posa na bango. Mais nalobi, est ce que moto akoza influenceuse mpo afingaka bato? Mais Wata azalaki na posa na bango. Problème ezali kaka Wata te. Problème ezali boye: Wata asalaki live na ye, mais bato bamati bango, bango nde basaliki bato base polémique nango. Bato ya associé na bango. Parce que bato wana baza bamédiocre, baza bato na monoko na bango malamu ebimaka te. Même soki opesi ye lelo, lobi aofinga. Karine Mokonzi afinga Wata, même bakali afinga Wata. C'est-à-dire baa bamito, baza vrai te. C'est-à-dire lelo bamise faut bano comprendre ke moni bato oyo nyonso tu d'ailleurs kutu nde balobaka conséquence corrige mieux que conseil. Ngai namona makambo bato wana ke bomoni bakisi nzoko bamemaki na poto mpe Héritier alobaki poto wana yango te, mani ke bamemaki, alobi yango take pa Wata. Sikoyo bango teke baleader lesoni eservir bango. Tozala na bato, tozala na lokwa baimeko, toza na David na piaki na piaki na piete afingi nga. Lobi ake kuna, bon, nde ake kuna so piete oyo kati osali quand même mosala asala kuna te. Donc pour te dire que lelo faut bamusicien bakóma kozwa conscience, bazala mpena na bato ya biso ekomoni baoyo baza vrai te. Misika Héritier esenga nango Karine Mokonzi te. Yebisaka ntango Héritier toyemba Shero Simbi koto, Karine tayembi yango. Musique Héritier. Est ce que esenga bakali? Est ce que esenga, esengi nango mutu te? Esenga nango bango te. Esengi nango mutu te. Mais Fally promotion le mosusu ezosenga bango. Mais Fally azwaki erreur wana, mais même bato ebele na poto, ntango abeti 3 arena, après bandi koswana bango na bango, bato balobaki nini? Te, monsieur Bandiado, promotion mpona concert ya la scène musique, comme si Héritier amoni ezosenga bango, yango na bandi kosalela. Na live wana, promotion alaki wana. Na live wana sola. Na live wana basala bango promotion te. Basali te. Eza baotuni baquestion ma bajoka, promotion ezalaki te. Oza na moto ya milieu du village, salanga confiance, David. Ondimanga te po wani, David, nayebisako mbala ebele. Omoni, bamusicien faut basala effort. Omoni kaka na boye na parmi bato oyo baka na souci ya culture mingi, mais e mosusu makambo elekaka na bainternet, namona yango eza déplorable. Namona ndeni baomona te to baomona te, mais lokola eza idéologie oyo ekokatana te, hémorragie nango banda bave wera bajibe euta kuna, ekita kende nini, moto eyekende bongo. Mais moi, je pense que mokolo mutu mosusu mpe akobima, alobi ke non, makambo oyo tosukisi yango wana. Et un temps pour tout, likambo na likambo yaka na suka na mokolo. Moto olangi na ntongo, toyebi, omoni makambo esuki awa. Comment moto akose permettre andi ofinga bato, andi ofinga bato, mpe bamoni na musicien? Moto afingi baparent, bato afingi bainsanité, bamama, bato afingi bana, bato bamoni na musicien. Ah, oyo musicien aza éducateur ya masse, boteya nini? Tosola yango mpe bongo te. Live awa te, eteyi biso te. Nazoba kaka mpo na live awa te, nazoba mpo na makambo bamusicien en général. Ngai alobelaka, ngai ataki na bato te, ngai aza mpo na motu te. Ngai alobaka bafaits, ngai alobaka na bafaits. Zali natali likambo ndenge elekeli, après ngai naye koloba. Ngai aza te naye boye likambo alobela te, bandoloba bilobaloba, nandofinga bato te. Wana ngai te nde nazoloba bafaits. Nalobi ke ndeni motu moko azofingaka bato ntongo, midi, poko, azofinga bato, bato azofinga mama, mpo biso toya babantu. Mama moninga aza mama na yo bongo te. Boso ntango afingi mama, exemple ya Fally, se afingi mpe mama Ferre indirectement. Bo ndeni botambola na ye, ndeni bolia na ye, elingi elakisa nini? Donc to comprendre ke bino mpe boya bongo. Wata azalaki ne d'accord nango? D'accord nango makasi. Oh, makasi. Bapréparaki yango, balingaki yango. Na minute oyo, Héritier eloko faut asala, Héritier eloko faut asala na minute oyo, aleki daa na bémission mpe trop. Nga nango molinga Héritier, c'est un bon chanteur, eboyemba fort. Héritier akoleka na émission moko, oyembaka banzembo ka ya nini, ya Chemin de la gloire, mama na album, banzembo ya kitoko anoyemba nango. Saloba nde makambo ya motu, batuni makambo moto abi na ye koyemba, po tolingaka eleka ayembaka. Omoni, monoko mpe komoloba mingi ebetaka mpe libaku. Likambo soki oloba no na bien, po neti makambo mosusu badétail azoexpliquer mpe bien. C'est que moi, j'ai compris alo eza nini nde na makambo ajoka, azolinga expliquer yango bien, mais c'est pas le moment, parce que Héritier, soki joka alobi ke exemple aza cofondateur, toke kaka na entre parenthèse, mais nini, orchestre ezalaka na statut, non? Bongo te oyo bakendaka kodépose na culture tout yaka bongo te. Oyo ezalaka président, ezalaka te. Natuni boye, ezalaka te? Bato ya balabala, bastatut ezalaka te. Orchestre ya Fally eza na statut, orchestre ya Ferre na statut. La team mpe eza na statut. Eza na statut. So na kati ya statut wana na kati ya statut, soki baza cofondateur. Soki joka asiliki kaka fondateur, aa cofondateur, c'est pas un problème. Tobimisa statut. Tokende kaka na statut, eza nango kuna na badéposaka kuna, mpe badéposaka ntango babimisa kaka bakombo. Soki ya joka ezali, seka aza cofondateur, parce que mokolo tobandaka eloko ezalaka na pasi nde. Soki moto aza cofondateur asolo, tokokoma kombo na ye. Eza koka tobandi bamutualité nde toza boye te, tosala eloko mobo nakotya kombo no. Même Wenge, otala miso bave kisi nani, moto akisi te na kala abeta lisolo ya Wenge, amisa bamikanda kala, bamisa ebele, bamaki mpo na voyage na kombo wana. No, moi, j'ai beaucoup appris mpo nga ataka bémission mingi ya bakala wana, mpo yango ezalaka bien. Oh, Wenge ezalaka na statut fondé, ezalaka bongo, bakomaka yango na mikanda. Yango omoni Wera nde osimba mbongo, jiba asali boye, asali boye, ezalaki na maloba te, ozolanda. Donc c'est tout est écrit. Donc soki Héritier azomérite nete ya koyebisa joka atangela biso liste ya bato bazalaka bacofondateur, ça sert à rien. Et puis na minute oyo ekoma ndeni, soki Héritier alobi, joka alobi, est ce que baza ndenge moko? Héritier aza musicien, aza na bafanatike oyo bato baotalela ye. Héritier na joka? Te, baza ndenge moko te. Joka aza chroniqueur, alobelaka bamusicien, mais Héritier aza musicien, atelemaka na podium, atelemaka na projecteur, eza différent. Lelo bango moko bamusicien, bango mosala komona zakaka swani na Wera, epe alobi ongam nasala Wera, c'est du n'importe quoi. Oka joka alobi ongam nasala Héritier, eza ba n'importe quoi, frère. Oyebi pourquoi baokende ndenge wana? Eyali mpo ntango bavandaka na bango, bazopesa bango baespace trop, c'est pas bien. C'est-à-dire oza journaliste, ogarde bande na yo, oye tosali mambo kosala mpe koyeloba yango. Yango ozomona lelo bajoka bazo ose même akolobaki JB c'est nani, c'est nani, eza faute nango te. Ezalaka aloba soki ngam na fonda Wera lokwa fufu mpena nde basalaka fufu, eza bamanka barespect. Yango mona nyonso wana tombelaka mpo na modèle moi nalobela yango, modèle eza mpasi. Ondimi nga sikoyo? Baza ba modèle kaka te. Muloko ya Joka to ba Zakari ba babaso ndeni ti lelo tokokomaka kaka soki na Wera Joka ye koswana na ba héritier na ba JB bata JB akomoya kofinge. Oyebi eloko ezanga bango eza kozala modèle. Modèle aza moto akozwa mpe choc ma maîtrise yango. Yoka ti ba Manu Dibango wana omona na bamboka na bango banani yoka ti bakutana na makambo te. Oh, comme si bango bazalaka nango te. Eza. Ya kosala mpe na bamisie boye. Na Congo nde tomonaka na mission soit na journaliste. Loka baweli mwasi na mobali, baweli mwasi. Même États-Unis ezali na domaine nyonso. Mais le plus important ekomaka moto ayebi ke naza modèle asalaka effort même bato batukaki bayebisa ye tu peux pas répondre. So répondre eza na manière moko boye parce que yo faut batela image. Zolanda. Zakari tala ndenge ati lelo Zakari akomi lokola moto eloko pamba. Joka lelo akomi eloko pamba, bamofinga na balibumu na ye. Ozo comprendre? Akomi kuna pwani. OK, lokola oyebi ke na héritier déjà bon. Tokenda na biso bien te. Batuna mamba héritier non, tolekisa. Question ezalaka lisasi te. Ngai nde navandi bozotunga eloko mona moni ke eh OK baba kobeta ngai kotaki mbangu. Na répondre nango te. Nazo zo comprendre nga. Nde navandi boye. Ongo loba eloko moko boye mpo ngai nakotaka senda te mpa Sylvain Lumbila. Te naloba te David oyo tosotango. Oyebi mpo ya nini? Mpo na koevite. Wawa. Ndeti bajoka bazaka bato faye bakóma na baniveau wana mpo otika kolese moto parce que héritier aza mpe na bato ebele to moto amonaki ozolobake mon fils déjà mon fils et puis ozobenga moto mon fils bwana na baproblème yo biso bacongolais tolinga biloko wana te. Mon fils elekaka kaka bien so toyokana. Même petit na ngai elekaka bien so toyokana. Toyokana ngai na te twana barando ale omami eloko wana. Bo bakanda tozwa nini? Toyokanaka te wana petit na ngai oyebi ke bitumba. Mais so towana biso bien oleki na ngai toyambani. Toza ba congolais toyebi makambo na biso ndenge ezala. Donc je pense que musique loyauté loyauté ezosenga ezo obligé biso mpena mingi na domaine ya musique. Ba musicien faut bazala nango et puis na bato baaccompagnaka musique. Donc quant à moi nayebi ke bato ebele babenga surtout na États-Unis mpo nayebisa ngo na États-Unis naka na deux personnes naka na Hervé Lumeka. Hervé Lumeka napesi yo mbote et puis Fwaku Mputu Zikila Kumputu. Fwaku Mputu. Zikila Kumputu. Nakokufa na poto. Aoya te. Nakoya te. Garçon Mangela. Mutu nanga garçon Mangela puis le 5 juillet eza anniversaire nanga. Ya monsieur Lubanzadio na bisa mutama be. Namoni pe ba message na bino déjà ba anniversaire ba souhaiter yango na avance te. Pona moi d'abord bandanga te en avance. Mbongo ne bakotinda avant. Mbongo ne bakotinda avant. Mais nini faut bozela mokolo yango donc bato tout balinga nga na tout cas. Merci beaucoup baloka ba espoir ngoma yonzika po balabala tout ya na chef nango. Siko mokonzi ya balabala komona espoir ngoma yonzika. Donc espoir ngoma yonzika merci beaucoup na geste et puis Paulo dos Santos guerrier, Paulo dos Santos guerrier. Paulo dos Santos guerrier to solaki déjà lobi le 5 juillet. Jour anniversaire na ngai et puis Ben Willy le Gabonais la puissance Ben Willy le Gabonais ouais ouais. Donc et puis na kopesa mbote belé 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 na petit na ngai Liliano Pedro. Oh Liliano Pedro ouais. Parce que oyebi que international mongo kipe lumpala zao. Mongo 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 ouais na mona ke mongo azawa. Donc toza la coulisse tokangi moi j'ai Elvino Toto ayebi makambo nazoloba et puis donc bofongola je bobokangi je mpe na ngabe efungwama je mpe na efungwama et puis napesi Sonia la Gauloise la Gauloise Sonia la Gauloise napesi yo mbote mutu na ngai yo moko oyebi. Et puis Marco Malili à Luanda. Marco Malili à Luanda, ouais, ouais. À Luanda, on a parlé donc de tous les temps, de tous les jours. Et puis Folvi Mbala na Paris. Folvi Mbala, ouais, ouais. Folvi Mbala na Paris. Comment ça na Folvi Mbala te? Mais sur le Banzadio, to fandi boye, comment na Joka aleli? Joka bena leli atangisi ma misu. Au moins bena ma misu ya Joka, ya mutu munene bongo ebimi. Par rapport ya lisolo moko ya kala, olem su na Congo esengaki betama, mais betami te Joka ke beta na poto. Omoni yango ndenge nini? Donc comme si Fally ndenge aza bongo, bato oyo Fally azomemaka na poto, baza bato oyo baocréaka ba problème na bango to bazobimisaka ba problème na bango kaka na poto. Omoni yango ndenge nini? Bon, je pense que ba problème ya mutu na mutu tosangisa yango kaka mpo na Fally te, po moni soki okokende yango mpe mpo na Fally, maloko wana neti Fally batindi ye pa Joka. Mais bato bazoloba yango mpo Joka moto amemaki, moto amemi Joka na poto Fally Ipupa. C'est pour cela Joka bandi kobimisa ba makambo na ye. Poso Fally amemaka Joka na poto te. Joka alinga alela te. Joka alinga abenga Wata mon fils te. Bongo Fally aza na problème na héritier. Hein? Nga naloba mambo émotion ya bato te David. Nayebisa ko mambo nga naloba ya passeport kongo pa bato. Joka azalaki na bakanda ne ya kala de na héritier. Ana luka kota olobela yango. Eh. Eza ba place mosusu okoloba likambo mezui bien te. Ya na ba place mosusu oyebi ke so nalobi awa nde esala bien. Voilà. C'est-à-dire aponi ka place ya bien. Na poto. Voilà. Abiki lelo pe miso ba taba marque tabu wana banani wana to ekende bien ta ke alobi wana. Mais ko tia Fally na makambo wana te Fally na héritier bazana bango na problème moto to monte pas imo Fally alobi mabe héritier to héritier alobi mabe Fally. Comprendre mais tozongi siko pe ya Joka. Ya Joka aza bato oyo nde na toloba no tout à l'heure, baza ba icône. Po Joka so ocritiquer mboloko, mais ndima ta mbangu na ye. Mpo wana fo okende yango mpe ndenge wana okokeka te. Joka, Joka te, Joka aza mpena moto ya mayele. Mpe bajoka baya bato babekise mpe jeunesse na biso, po biso okoli na bajoka na baya jo, tomonaki akompagne, bango trop. Tomonaka bango. Donc Joka mpe na makambo ya musique, aza na makambo ya oloba. Ayebi. Mais sauf que olobeli yango nde ndenge nini, pai nde ezokóma problème. Poso tobi ke Joka na mambo oloba te na musique wa, tokosi. Joka oyebi so lisolo ajibe bien, ya Wera bien. Et d'ailleurs, pour preuve, abiki mutu amemela manda Wera ezalaki ya nde nini. Donc tozalaki bapeti. Bazala kala na makambo mango. Voilà, baza bakala, bazakari, baserge Kayembe, baza bato ya kala. Baproblème okende, mais au moins baloka baproblème okende, bagarda babande. Vraiment ezali faut osala effort, ogarde bande mpo otika kombono ezala bien. Oza comprendre? Mais so tolobi ke na niveau ke Joka eloko te te, wana tokokosa. Joka bina na makambo ya lisolo ya musique ya Congo ya bawenge bese, akobeta yango. Akomi kozwa yango, bakomi akobetela, aza eloko te. Te, azalaki eloko, yango nalobi. Azalaki nde eloko. Azalaki eloko, soki azali mpe eloko, mais mabe ezali forme oyo ekosalela likambo nde epesi sikoyo mabe. Okomprendre? Donc ye kosala ke mutu nyonso sikoyo alingi adiminuer yo, mpo yo mo mipesi respect. Yaka nde tolobaka, so mipesi respect te, mokoso mpe respect te, mwa moke mpe arespecte yo te. Donc je pense que bajoka baza bato, il faut batournaka langue cette fois, yebake bajournaliste babimi lelo alo mabe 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 ebele, banyonso mabe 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 lelo. Olona kotanga bajournaliste ya chronique musicale, omonaka bamami lela, oluka omoni Papi Mboma, oluka oluka totiaka nati lokole, me nati lokole mpe abebisi, ayebi dongi ebebi bebi. Tokonte na Charlie Prince, abebisi. Donc ozokopa bato babebisa kaka, babebisa. Mais totika na mami lela, okende pa Fera, ake pa Wera, ake pa nini, tu vois? Donc bato mwa bandenge wana, c'est une modèle. Balokwa bamami lela, jamais omoni na babêtise. Makambo afeka aza, makambo akofi aza sa makelele. Bajoka mpe baza bato, fale batikala bongo, ekosala bango bien. Lelo ekokota na potopoto. Alors potopoto oyo ekokota, ayebaki bakobaluka kuna. Sikoyo mabe ya aire bakobaluka eza aire moto atombola telefone na ndako, ye mosa motu akayebela joka yo, omoni yo. Baoyo wana mitu ezalaka mabe, akonika mpe ya mama. Tokomi sikoyo na wautekata te. Eloko ya liboso bano nango mpe esoki ono makasi mpo David, musique ebebi. David, musique ebebi. Tonton Mayo avi Vwemba, tonton Mayo azocontrôle ville. Acontrôle makasi. Ville yana maboko. Mayo toujours. Voilà, donc je pense que loyauté mpena fo ezala. Donc Joka ayebaki akoki mpe koleka na te, va retire bamoni mpo malamu. Soki internet yakaka, soki oyebi kaka je retire bapropos mo te, Denis Lesi mbangu, je retire, balimbisi na bango epa Marcelo. Joka nde aza bongo, apusana pembeni mpo alobaka. David mokolo koloba eloko mo omoni mpena ke mboka ebouge, papa alobaka bolimbisa. Merci. Balimbisa. Joka azotraite nde Héritier Watanabe aza ingrat na problème oyo azalaka nango, azwa soutien ya Héritier Watanabe te, andimaka te mon fils. Bon, Joka pena akoki kosuscetar ye te nde tolobaka na. Oyebike biso na début ya, po début ya la team, biso ozala napesi Hervé Katangala mbote. Début ya la team, Héritier azoya na Wera avion moko, biso ozala la team, ah, biso ozala, Joka azala wana mayanga. J'espère que amvi ayebi tozala ba John Kande Mwamba, tozala pena sadi, tozala tomona ya Joka boye. Première arrivée ya na Ngola, Joka azalaki. Histoire no change, mais problème nazoloba noza nde forme nini boli bokende na motu. Joka aza pena bakoza nosa nkombo ya joti, bokoza nosa ya nkombo na ye. Atangi mwa bakombo moko boye wana. Nkombo na ye bongo lipipe de mondo, nkombo na ye aza pena na bakombo kope nde bakombo okombo obenga Cosa Nostra, le magma, ye moto apesa yango Héritier. Donc azalaki mpena petit na ye, mais eza makambo mosusu basola yango na batv te. Nde toloba le linge sale se lave où? En famille. Ya jo, Héritier aza petit na yo, kobenge mpe na kuzu bokozi. Parce ndenge mpe Héritier nayebeli Héritier, Héritier ndenge azalaka, mpo Héritier baza bajara bato ya bokwa babiso mpe mwa ndambo. So likambo eza, nalobi na yo, yo moto koyeba, ozo comprendre? Ye mpe ase défendre na ndenge na ye, ke amonaki ke ayebisa ya jo soki likambo yaka yanga aloba. Mais na bafuti kaka mama mbongo, baproduction bafikini wana esala oyo esala. Mais je pense que bahéritier na baniveau mpe baa nango lelo, maso ya ba 10 000, ba 20 000 ekosala te, bokanga kanda vi mobimba. Babeba mpona mbongo. Oui, bebimi bo tonton pomota alobaki yango, nalobi yango, oyokaki yango te. Joka na Il paraît que oyebi ta producteur Héritier na concert afikini bongo, oyebi te? Kasi ezaka bongo, azalaki mpe producteur, oyebi te? Ana produire baconcert Joka. Kasi na mbongo. Normal ebimi lokola neti mbongo. Mais na ndenge mpe nde balobaka kaka nyongo ye moko ayembi yango, nyongo ya nini oyo esilaka, nyongo ya bamama bambala, baloba so nyongo ewumeli esilaka nango mpe kaka yango moko. Oza comprendre? Donc je pense que bakanda mpe bambongo mosusu ya bakala lelo mpe ezalaka nango te. Soki eza mpona mbongo, on sait jamais, po likambo balobaka oyo ozovérifie, mais naoloba ndenge elobameli. Donc moi, je pense que Héritier, lokola asi alekisaki na yango ya Joka, amona ye kaka ke ye mosusu akorépliquer mpe lelo po ezwi mpe temps ke basololaka te. Puis ya pasi le mal ya moniki, abengaki Héritier ke asalela mwana mwa video kaka ndenge ezalaka. Héritier alekisi yango. Baye mosusu mpe moto azalaki na attente, akozala mpe na makambo ne, okozala mpe na matanga mpe moto aye te, mpo bato bakanisa azoza na matanga, bato baye bango kaka nde mbaa na valeur. So eloko matanga ya moto epose problème. Voilà, okozala mpe na matanga, mais mosusu aye te, akompatiki mpe koleka bato bayaki. Mosusu mpe aye mpo atyola ye, babalie ndeni, balami ndeni, bameli ndeni, so ameli moke ake etonga. Donc toyebani baforme na biso bacongolais nde tozalaka. Oza comprendre? Donc je pense que mpo na ngai, ya Joka atake mokolo, eloko akosala kaka aleki na TV oyo nyonso nalobaki wana, bolimbisa. Et puis le linge, ça c'est la bafamille, eleka nango te, eleka, oh, eleka nango. C'est impossible. Te, pardon, elekaka na internet. Oh, toza bato moko. Te, nani nde sikoyo akosala yango? Te, eza nango impossible. Amisaki da wana mon fils. Papa ba, mon fils, mon fils, nalobi noka ekóma mabe so toyokana te. So tona biso baki na bango bien na ndenge akala mon fils tia ondima na ye, mon fils vie na ngai Joka eleki nango, mais tozalaka bien te, obeyaka mon fils po nini? Na sortie médiatique na ye, comme si akomi kokumisa Fally makasi koleka bamusicien mosusu, koleka kuna JB Mpiana ole mosusu mpe ameka mpe mwa kofaçonner ye. Omoni yango ndenge? Bon, c'est tout à fait normal, hein. Moto mpe so moto asali bolamu, kokumisa ye. Mais sauf que lelo mabe ezozala kaka ke omoni lelo tokomi na terrain musique moko ya haine ekoti trop. Soki Ferre asali bolamu, so olobi bolamu ya Ferre, bato a Fally bayini yo. Moi lelo bafingi babendoson, bafingi bavie wana basampa yo, eza kaka mpo Fally moto amemi bango. Soki mpe Ferre moto amemi bango, bato bawayo bange bafinga bango ke balâche, bavante. Eza nango kaka ndenge wana. Donc je pense que soki motu moko boye amona ke neti mwa mayele esi neti ve Joka no mwa ndenge oke poto su te, akutani na chance mwa ndenge wana. En tout cas, so maîtrise ya to koloba mpe ya n'importe quoi. Joka azangi maîtrise. Aza mutu bo, Joka aza mutu, frère. Ya lokwa mutu moko akembi banda ntongo ti mpoka akomi 23 heures, akutani na jo moko apesi ye 5000 kwanza. Eh papa, yo oyebisa te, o Paulo dos Santos aleki, andima te. Oza wambana ata olobi président ba warrior, neti président ale visor akabeli yo. Siko moto wana kuna azwaki te, aloba nini? Donc je pense que soki moto asali oyo bolamu, soki oza na maîtrise te, même eza kaka mpo na musique te, même na biso bavie sociale boye nde toyaka na bayaya mpe ezalaka ya moko aperde kaka ake dimino mpona mosusu bapeke kaka mwa mbati bapeye polo, ezalaka mpe. Donc yango moni mutu faut avoir charisme, faut ozala sans complexe. Mutu soki akabeli, aza kaka moto ayo fallait arécompenser mpo aza vie na ye na badroit chemin, accompagne aye, apesa mpe bakombo ebele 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 ebele. Atali ke vie na nga, comprendre, nazongisa mpe mwa poto ke nango na ndenge wana. Donc soki mpo ozoloba, yo mpo okozala na mwa maîtrise moko mpe boye ya kolese mpe bato misusu te, surtout yo ozalaki na monde yango ya musique. Oza comprendre? Ntango oza kolobaki babexi mosusu etonda te, banini etonda te, eza mpe compliqué. Donc baomona wana neti zemba neti baotindo. Alors na age ya Joka, je ne pense pas que nana otinda ye. Bato batieke wi Fally moto akomotinda. Bazotinda bango kaka ye te, alingi nde pasepesaka Fally mingi. Akomi sikoyo nete donc pasepesa Fally mingi, faut abanda otumba bato mosusu. Okompa mpena kopienga yango ya pamba te. Voilà, donc je pense qu'il a débordé. Donc ozwa visa kota Fally, faut omalisa mpe to mafinga. Fally kuta akoki kotinda yo te, yo moko. Yo moko kaka obandi kofinga no bato. Soki oza esprit te, okoloba n'importe quoi. Mais eza mpe na moto akozwa ne mpe visa ne mpe dans le calme aleki. En tout cas, Fally merci, baza na bango neti nga so Fally apenga visa, oh merci Fally, merci. Nakomi na te wana osengi. Ocomprendre te? Napesa exemple. Bon, totie Héritier apenga visa. Bon, yoka, yoka siko, Héritier apenga visa. Wana mpe osengi. Nde nazala ko milieu du village, boso bapenga na oboya. Oboya te. Mais so nake na olese na nga moto ya Ferre na olobaka nde nalobaka bo bato abongo mpe baza siko bato yango babiso. Donc bajoka faut comprendre ke si akenda kenda bapoto. Et puis d'ailleurs alobai papa bango azalaki ambassadeur, donc yaka ozala na problème ya visa te. Non, kaka Fally azwa bagloire wana. Fally kaka te moto akozwa gloire. Bato to bakomema motu, ezala na esprit, ezala calme. Moto wana apesi yo visa, le mosusu mpo arécompense yo, le mosusu na eloko mo bolamu mo boye osalelaka passé. Elingi koloba kaka te okóma na poto na bémission mpo okóma kolezaka baninga, okóma kokritikaka makambo ya kala. C'est moi, je pense que eza nango terrain moko ya bien te. Donc baya Joka faut garder bande esali mpena. Mais na ndenge babimi, Joka bomba bavérité. Nini elakisi eza vérité? Ah, po toloba nini? Donc abomba bamakambo ebele bandozelaka poto. Non, eza évangile selo ya Joka, eza vérité te. Eza vérité te. Misika ya kala ezalaki, misika ya kala mpe ezalaki na makambo mosusu. Bato ya kala mpe basala, bato ya sika mpe na basali yango te. Misusu mpe bato ya sika basali, bato ya kala mpe na basali te. Mais lokwa to eza culture, toyeba ke avokoma awa eza na bato basalaki nzela mpo yo ya awa. Comprendre? Même soki so osali ebele, mais faut ozala na mwa Langage moko ya bien mpona kolese bato te, tu vois. Donc soki bavieux wana basalaki nzela te, mbele mosusu lelo tomonaka baFally te, tomonaka baFerre te. Donc eza continuité ya musique. Donc faut bagarde mwa bande ba nde baoloba nde JB alobaki de calme, bon. Monsieur Bandiazo, Alain Samuta mabe toshite na biso déjà. Tofandi boye, tomoni Robino Mundibu alobi makambo ya bana na musique ezalaka te. Donc aza ne pour JB Mpiana. Alobi ke Wera aza papa na ye te. Omoni yango ndenge nini? Moto kuta abengaka, alobi na butu, atindela nga ne Bonaki ala Stade Mayor. Bonaki ala. Bonaki ala, yebisi nga le 5 mpena aza na nga. Bonaki ala Stade Mayor, napesi yo mbote. Donc voilà, bon, nde kaka tolobaka opinion, hein, ya moto na moto, mais il y a des opinions oyo ebimi so insensé boye. Ayemba yango na orchestre nani? Na orchestre Wera. Siko naye moto abimisa ye. Te, ye alobi nde mwana aza te. Mwana kasi ye, kasi mwana Wera. Ye aboyi yango. Robino Mundibu aboyi yango. Eloko nazopekisa makambo oyo, kolanda makambo moto azoloba te. Yo lobi yo moko, biso toza 100 personnes, tomoni ke eza bongo. Donc yo oleki biso na mayele. Donc Robino Mundibu aza Mundibu aye Mundibu abandi miziki, toomone, tomone frère, totika biloko nazoyebisa babiloko ebele. Bamise baoloba lelo, akompene na age akoloba makambo wana te. Eza kaka mpo internet na baémission ekomi ebele. Est ce que Mundibu na ndenge mabe te, mama musique sa komi na niveau ya nolobisa biso makambo oyo te, na ndenge mpena mabe te, toignore ye te. Aza na bapreuve oyo asala atake musicien, mais est ce que sa komi mpena akopia mpena mpe leçon? Robino Mundibu. Te, totuna, est ce que sa komi na niveau? Ah. Frère, musique bobebisi yango, musique eza pasi. Eh, Manda Chante alobi ye aza mwana Wera, mais Mundibu alobi aza mwana Wera te. Kotondimela nani? Donc moi je pense que bamundibu faut basala effort. Mundibu ayaki na basuccès ya ba 4 5 ans passé. Eza basolution ya koluka mpe ndeni ekoma osila ndeni babiloko. Mundibu wana eloko moko abimisi awa te, ebeta te. Mundibu akomosila. Bo kosila eza ndeni? Kosila yaka soki obimisi album, obimisi eyokani te, obimisi eyokani te, okenda kosila te. Mundibu alobi aza na video oyo ebeta 34 millions de vues, mais abosani ka obimisa bavideo. So okenda makambo ya 34 video, so Mundibu aleki mpe madilu. Totiela musique na baterrain wana te, ezaka bafaux débat. Te, ye moko na abosani ke banzembo mosusu oyo abimisi mikolo oyo, 1 million ekoka su te. David, musique euti mosika ape koma a mpasi ekomi pa ekomi na ekuta yango lelo alie euti loin. Yana bato bazwela oyo bambongo te, baka na kanda, bayemba danger, bapompa danger, bana banzembo bavia kalomona aye moko bacolère. Donc nga naza mwa milieu du village, ndenge okenda babordure ya trop te mpo esa mabe, mais nayebi soki musique euti loin mpo ekoma pai tokomi. Alors bamise na biso ya lelo, bamise nyonso baosala fierté lelo, bozala calme. Musique euti loin, euti loin, euti loin, et puis euti loin na banzembo ya référence. So tokoti baalbum nyonso ebima na ye Mundibu, so okoti na baalbum ne banzembo na oyemba oka, oh, o nzembo ave Franco te, oyo nsima ya OK Jazz, oyo nsima ya, oh, boniko sika ya te papa. Mais eza continuité, époque na époque ya na makambo nango. Lelo eza na internet, eza na bamillion de vues. Ozoko mpe bave madilu bakutana ye nango te, bave Joski, bapapa Ndombe Petu, yo oloba oleki ye. Non, tozala na le calme. Bon, eza nzela basalaki continuité, ezosala ke tokende nango, tokende nango mpo République démocratique du Congo euta Zaïre ezalaka sauvé. Ozo comprendre, biso tokozala te, mais musique ekotikala. Donc le plus important ezali bakobi Mundibu lelo fo abongisaka banzela na bango ya lobi. Oyo nyonso baosala badémarche asere aria. Lelo musique ezongi na poto, ekomi kaka tia date te na moi daa basale beka matie na atie. Mundibu atia kaka na pasi, ayaka mwana aza te, otia no kaka kuna comme ça. Kasi eloko ya bien mpo mikolo badebe ya te, tia kaka kuna, otie date, baomotala sikoyo nde ozotekela. Okomi na 800 billet, bande ekangama, ezobouge te. Non, moi je pense que na cité na mwa bambote po tosisi, tosisi. Napesi mbote na Samira Mekawata. Samira Mekawata. Tonton Mayo, tonton Mayo, napesi yo mbote. Sylvain Lumbila, mutu na ngai bi, napesi mbote na Alvege la Pulga. Yebisa Ben Willi le Gabonais, le 5 juillet, nde balobaka quelque soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra, apparaître le 5 juillet. Et puis bato tout ya mabanga, bato tout ya badédicace, frère na bino yeyo naloba suni sikoyo eleki le 5 juillet mpo andoloba ya ozobwaka nga te. Ah te, toyokana te te, wana ezala mwa compliqué. Donc bozala mikolo, nga mpe nazala bino mikolo mpo libanga ekende na flèche ale yango esala ezonga wapi? Flèche retour. Retour sikoyo komona Bonaki ala Stade Mayor, Bonaki ale mpe omona Zimaki Kiala. Azmaki Kiala depuis Kinshasa, bonne journée là-bas. Depuis pa kobeta na village Chetemba. Bokotaka esala bien. Bonne musique, bokende kuna bosoutenir de la part ya Zimaki Kiala mpo wana soda na nga. Donc napesi oyo bambote na kini, et puis napesi babon séjour na ve na nga le boss le Mvwandu. Moto amatisa baimmeuble, atika wana défaut, le boss André Lema. André Lema. Le boss André Lema, so omoni, okomona Med Vita, garçon Paris, Vita riche na Paris, babicap, mon frère. Et puis napesi na nseka pembe na pembe, mama na Andrea. Donc et puis motu nanga Tarsis Bambela na Tuga, fuma mputu, fungulako mputu, zikilako mputu, kakwizako Mandela, Magela, motu nanga Magela, napesi yo mbote. Hervé Lumeka. Et puis napesi mbote na Yoga Shiki, nganga bilamba, olelaki mpe mwa to ozwa libanga te, maître Kuzu. Maître Kuzu, wa. Ozalaki na ye. Eh, tozalaki na ye. Junior Olenga. Maître Kuzu. Ye sikoyo alobaka na lito ya bangamba ya ndenge wana. Hervé Katangala, ye sikoyo alobaka na ngamba. Maître Hervé Katangala sikoyo alobaka na ngamba bajoueur. Et puis petit nanga Félix Tambwe Nkoi, deux fois par an, nasepeli to Trésor Musansala, mwa bato ya Vaidadi. Pene tolobaka, la charité bien ordonnée commence par biso. Biso yango sikoyo eza maître Zemanga, maître Zemanga na Vaidadi. Donc nayebi ke on est ensemble, hein, la famille est sacrée. Donc le 5 juillet, bobongisa bongisa déjà. Donc so obongisi bien, yebaki na masolo ya balabala, honorable Trésor Mputu. Honorable Trésor. Sikoyo so omoni Trésor Mputu, omona. Sepelisa, sepelisa ti lo asepelisaka biso kaka. Atuna ngai abi garçon na oloba bien, ye azalaka moto ndenge wana. Sikoyo ye soki apesi yo moto angola na ozwa mbongo wana te, salanga confiance nayeba. Mamo honorable osala. Na bakokabela. Na masolo ya balabala. Moto akokabela mwa moke, koza Paulo dos Santos guerrier, kitoko te. Honorable Bodiki Bolanga ni wa bronze na Lubumbashi. Et puis semeki ya motema, semeki national, Miss Gaga, motema. Miss Gaga, wawa. Napesi yo mbote ebele. Donc nayebi ke toza ensemble. Et puis bato ya Kinshasa, masa nanga Christian Muteba, cadre ya mboka, baoto tuta juke maosomba so eloko mosusu. Directeur ya bureau soki okomona Jibril Mazowa, ye moto azwaka ba 20 dollars, ba 30, ba 50, ba 100 dollars ya bato to mabanga kini. Komona Jibril Mazowa, ye alokwa Papi Kakol Pawera, azali suka na mystique, akosakala te. Puis mpona koclôturer, moto azosala mpe masolo ya balabala ezwama coup de pouce, komona maître Malela. Maître Malela. Kulumbimbi. Kulumbimbi. Ye sikoyo aleki oyo ayo ayaki wana ya systématique. Maître Malela, bicap, mon frère. Donc kitoko to ozalaka na ntimba, maître Malela Kulumbimbi, asepeli, on est ensemble. Eh!